Topesi merci Nzambe na nguya, Nzambe na kimia elika basantu koseli kota bayuda. Nzambe tosengi ozala na biso, otoloba oko tepai na biso te kasi oko tepai na yo. Mokokisi na bilaka, yo ozali na miango malamu mpo atina libota na yo. Tika ete yango ebana kokokisama na nzela na liloba na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Apesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Tokotanga na Galates chapitre 5 verset 5 verset 22. Bible lobby. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Amen. Alléluia. Tovani na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimés dans le Seigneur, Kolo Yesu Kristo apambola bino. Tikete kimia na mokonzi ezala na moko na biso. Ya solo tuzali bongo liboso na Nzambe. Tuzali kotanga maka oyo totangi toikoloba. Ezali bongo tosile kotanga pe tolimbolaki ndambu na yango pe toza kokoba kolimbola. Ya solo soki tokozala juste epai oyo totangi, Bible lobi ezali bongo mbuma ya molimo. Alleluya. Mbuma ya molimo. Tango toza kolobela mbuma ya molimo molingami, tozali kososola ete molimo mosantu tango aza koya kati na moto aza komemela ye mbuma ya molimo. Me molimo mosantu amemaka mbuma molimo te, aza komemela biso mpe makabo na molimo. Alleluya. Makabo na molimo. Elingi koloba nini? Elingi koloba ke moto oyo asumukaki, moto oyo abebisamaki, moto oyo akomi kotambusama na Satana, moto wana Nzambe asali ete akutana na Yesu Kristo, atika mabe na ye, anyamba Yesu na bomoi na ye. Bible lobi, Yesu Kristo alobi, tango yo kondimela ngai na tata na nga tokoya epai na yo, tokoya kovanda na yo elongo. Alleluya. Yesu tango azo tika bayekoli na ye alobi, na otika bino etikete na koya kati na bino. Mwa ezali kota suka mene bandela yebisi bango alobi, na kotinda bino mosungi molimo mosantu. Alleluya. Donc molimo mosantu, Yesu abia kotinda molimo mosantu. Na nsima Yesu alobi na koya kati na bino. Yesu alobi nga na tata tokoya kati na bino. Tozolinga comprendre que Nzambe akelaki moto na ebandeli, apesaki moto bakapasite ya bonzambe, apesaki ye bakalite, bakapasite, badon. Me mutu wana tango apengwi, abungisaki bonzambe, matikaki na makambo mosusu. Alleluya. Nzambe akoki koumela suka tina ye te. Me awa mutu andimeli Nzambe, Nzambe azolinga zonga kati na ye. Tango tozotala na Exode, tomoni Nzambe azoyebisa Mose ndenge atonga tabernacle. Sima yebisi alobi, eza na bato kati na bino, ba Betsalel na baninga na ye mosusu,
napesi bango bakapasité. Alléluia. Molimo na ngai eza likolo na bango. Alléluia. Molimo na ngai eza likolo na bango. Ozopesa bango bwanya mayele po bayeba kosala artistement bamakambo nyonso ya bomoni. C'est-à-dire molimo soki opesa bango capacité, compétence. Alléluia. Po bango bakoka kosala makambo wana. Molingami kati na bikolo lokola balobi Nzambe aregetaka badon na yo apesi bato te. Mutu nyonso ezala mutu ya masumu aza na batalant na ye. Alléluia. Aza na batalant na ye, abetaka bale malamu, aza mayele, aza boye na boye, tout ça aza batalant. Botangi na ye ndenge moko mais yese balobi asala rapport asala kitoko koleka. Yese balobi opération chirurgicale yesoka simbi bo akoumela te asa zongoli eloko esengana lokwa na nzotamu babi ye soki abibo. C'est-à-dire aza na batalant boyekoli bo apprendre mayele mais aza na batalant na ye inné po abotama nango Nzambe apesa ye. Mais malgré ça bon Nzambe ya solo eza te kati na ye po aza mopagane. Alors lorsque mutu boye andimeli Nzambe molimo santo ye aye, molimo santo aye, molimo santo za ye te po molimo santo aza eloko te. Alléluia. Molimo santo aza mutu aza Nzambe. Tosalaka erreur wana te ya kolobaka molimo santo ye amba molimo. Non, molimo santo c'est un Dieu, c'est Dieu, c'est Jésus-Christ, c'est lui, c'est le Seigneur, c'est l'Éternel, c'est ça le Saint-Esprit, c'est notre Dieu. Avec l'autre côté comme ça il a une force et tout ça, non, c'est Dieu. Alléluia. Alors molimo mo santu tango aye kati na mutu yango tongati toloba molimo santu tshele kwa elimo te, aza elimo te, aza molimo, aza elimo te comme ça azaki elima te, aza molimo mo santu, aza Nzambe. Et maintenant je suis d'accord que même la unicité ou bien unitarisme, la trinité, c'est une personnalité. Maintenant je suis bien d'accord que c'est une personnalité. Mais comment on tient na elimo? Comment on tient le quoi molimo aye, aye, molimo mosanto. Alors tant molimo mosanto azoya kati na biso. Molimo mosanto azoya soka kuti yo na bakapasité na yo ya kala makoki ozalaki nango akoki korenforcer yango. Alléluia. Soko permettre molimo mosanto asala mosala kati na yo akorenforcer mayele na yo, akorenforcer bakapasité na yo. Nayebi paster moko ayebaki kotanga Bible te, ayebaki français te, mais tant asombi kaka Bible ayoki kondime botami kati na ye asombi Bible ya français comme kotanga Bible ya français pe a finir côté ya la français. Alléluia. Ça dit Saint-Esprit renforcer ma capacité na ye. Saint-Esprit ko renforcer ma capacité na ba talent. Ata obeta banzenze nyoso nde tobeta kawana. Saint-Esprit ko renforcer ma talent. Comme obeta malamu. Saint-Esprit ko renforcer ma talent na yo. Comme oyemba malamu. Oyeba ko yemba to comme ko yemba. Ako renforcer ma talent. Mais Saint-Esprit ayaka pe kopesa ba don. Kopesa ba don. Ba don o eza na Bible eza ebele o molimo mosanto apesaka. La kati na ba don eza ba don mosusu tobengaka le don froid, na ba don mosusu tobengaka le don chaud o eza la chaleur, o eza feu spirituel. Hein? Nous sommes don spirituel, mais nous sommes à feu. Nous sommes don de guérison, don de miracle. Hein? Nous sommes don à feu. C'est-à-dire, nous sommes mon sang à Ekatsinayo, à Pessio don. J'impose ma main. Malade moi, j'ai écouté mon don à guérison. Et tout le monde a dit aussi, si on reçoit la guérison. Ça, c'est le don de la guérison. Le don de miracle. La sambé, le don de salamia. Alléluia. Moi molimo mosanto ozopesa oyo eza badon ya moto
mais badon mosusu ya froid ezali elingi koloba te so babi eza ya froid c'est-à-dire eza soki ya ndenge nini ya te c'est-à-dire elingi koloba ke eza kosala na nguya ya moto te mais eza kosala na kimia mais ezosunga eza lokola don ya hospitalité moni moto aza na hospitalité aza na boyambi alléluia c'est-à-dire pa ye avandi akondima teke mutu moko boye soki aza na espace epai na ye mutu azanga esika un frère une sœur nani tout ça aza na esika te abiyaka kopanda epai na ngai eza hospitalité alléluia eza na bato mosusu baza na don ya libéralité libéralité eza don ya chote neti nde tolobaki ya nani libéralité eza mpe nde mona hospitalité c'est-à-dire aza na biloko mpe aza kopesa na pete alléluia eza badon spirituel parmi badon nyonso ya molimo me nazoteya badon lelo te alléluia naza kolinga kotalisa biso oyo molimo mosantu eza kopesa alors ntango apesi badon spirituel awa epai totangi awa na Gala chapitre 5 verset 20 eza 20 eza donc eza sikoyo fruit alléluia donc yeba yango ke molimo mosantu aza na mbuma ya molimo azopesa mpe aza na makabo mbuma en principe eza moko alléluia alléluia mbuma eza moko fruit de l'esprit eza moko me balobi yango na 5 le fruit de l'esprit eza kwa lilala omoi lela so bapesi oyo lilala na kati nango lilala eza na ba tartine ou tartine on peut dire c'est-à-dire batranche wana okoki kolongola moko olongoli mosusu c'est ça le fruit de l'esprit fruit eza moko bapesi yo mais na kati nango eza na oyo totangi nini l'amour, la paix, la joie, la patience, la douceur, la bénignité, la tempérance nyonso wana esali mbuma esengeli mokristo azala na mbuma wana soki badon spirituel eza koya kati na biso mpona kosala biso bana ya nzambe baza na moto baza na nguya fruit de l'esprit eza koya komodele eza koya kobongisa caractère na biso comportement na biso ezalaka na te kozala na nguya ya kobikisa maladi ya kobengana milimo mabe mais caractère na comportement na otikali impoli te oza mwana nzambe te mwana nzambe ezalaka bongo te parce que wana ekopesa bato tokoso ya koyeba soki ya solo oza mwana nzambe omona eza bato mosusu mondimi mokristo akufi atiki bato na keskese atiki bato na confusion bazomituna eske ye nkolo koyamba ye to akoyamba ye te eske ye abikisami to abikisami te eske akela lola to akela lifelo bieke bayebiki azalaki mwana nzambe asangaka te na eglise mais na kote caractère comportement bizaleli kuna soki batie na mokati na mopagano ya solo sokebi te kuti ya eleki bango nde bato batikali na komitungisa awa ndeko akufi tobande koliki ete liboso epai to kokenda awa ezaleli na ye bongwana metala esili kokufa kola koyamba ye to akoyamba ye te nde moi bato baza kotuna mituna parce que fruit ya esprit emonani te kati na ye alleluya mosala ya mbuma ya molimo emonani te kati na ye moto mikolo nyonso akosambela nzambe elimbisa masumu na ngai nzambe epetola ngai makila na ye nkolo tondisa ngai ya molimo mosantu mikolo nyonso me moto oyo esinga koma lokola yesu mpo molimo mosantu aye kati na yo wana se ye eza yesu il faut que yesu azala kati na yo na Galates chapitre 2 verset 20 Bible elobi j'ai été crucifié avec Christ si je vis maintenant dans ma chair dans nzoto na ngai ce n'est plus moi qui vis
mais c'est Christ qui vit en moi. C'est-à-dire, ngai nzoto na nga oyo. Nzoto na ngai ya misala mabe. Nzoto na ngai ya kindoki, ya kindumba, ya motema mabe, ya koboma, ya koyina, ya kofinga. Nasina baka yango na ekulusu. Soki naza kobika lelo, eza ngai te kobika. Ezali Yesu Kristo kobika kati na ngai. C'est-à-dire, yango wana obo babi molimo santo akoya kati na bino. Tant molimo akoya kati na bino, ça alakisa bino nini? Akota yoka ba makamisa d'abord alobi. Molimo santo akosukisa bino. C'est-à-dire akoconvaincre bino, akondimisa bino, akotesa bino ete o makambo eza ya solo. Jugement de Dieu. Il va vous convaincre du péché d'abord, du jugement de Dieu, de la justice de Dieu. Alléluia. Donc, bon, société, molimo santo ekati na ngai. Molimo santo biso alobi péché eza mabe. Et donc ali boso zo convaincre yo na péché. Yami bana zo bisa yo, ke ba la justice na Nzambe. Justice ya Nzambe kutu malamu ebanda sika. Po babi justice ya Nzambe ebanda ndako na Nzambe. Nde tozo ya boye ba te ya biso tozo ka pasi ezo kweya pe tozo tika ko etumbu nyonso, yango wana tunga tozwa yango ezo salama. Yango na ndima ba te yo esalo pasi. Lisumu ane kweya. Mais soki to te yo oboyi esalo pasi okangami nango okezwa jugement kuna. Po babi jugement fe banda awa esila nzamba sila na biso na ba jugement sima tala bango batikali baza juger pe bakobwaka mana na moto. Alléluia. Donc molimo santo aye azo convaincre bino na etali péché, justice pe jugement ya Nzambe. Mais molimo santo wana tango akoya pona kobongisa bino akosala nini? Yesu alobi akoyebisa bino, akorapele bino oyo nyonso ngai nateyaki. Ozo comprendre? Sikoyo na memi na Ancien Testament, ntango Nzambe asali ekeko ya moto, afuli molimo na ye kati na ekeko wana, ekeko ekomi moto. Alléluia. Babi ekeko wana ekomi moto, moto wana apesi bakombo na banyama nyonso. Pe mutu moto ayebisi ke obosani. Po mutu akoya koyebisi obosani osala erreur, osala confusion. Mutu akoya koyebisi wana ezali nani? Nzambe ti. Mais nzoka Nzambe wana ye nde mutu akota ye kati na ye. Donc moya asala erreur, eza te. Nzambe wana ye moko akontinue mosala na ye. Ndenge moko na mutu na molimo santo. Yesu abi molimo santo akoya. Lokola ya telemaki awa, lokola bato bangaka basikabola bango. Lokola ya telemaki awa, ayebisi bango abi molimo santo akoya. Mais akoyebisa bino textuellement oyo ngai nayebisaki bino. Mais on efezaka ye moko. Alléluia. Efezaka ye moko. Alors molimo santo ntango aye, nde sikoyo efalaki abongisa biso. Oye wana nzembe tasaki ke moto azala moto. Ekeko ezalaki lokola ebembe ezwa bomo ye koma moto ntango molimo santo Nzambe afuli mopepe koti kati na ye. C'est ça l'esprit. Nde moto azwi molimo akomi moto ya solo. Moto wana Nzambe asalaki liboso il était un homme parfait. Avant de séparer, babimisa mwasi. Mutu wana Nzambe asalaki wana azalaki un homme parfait. Molimo na Nzambe ezalaki kati na ye. Non, avant moi sabima. Azalaki complet, parfait. C'est pourquoi on regarde yo za lion. Pe ba nyama nyonso ba otosa ye. Biloko nyonso otosa ye. Il était un homme parfait. Moto akoka. Moto na le lilingi ya Nzambe. Tango yo azotala azomona bonzambe kati na azotosa ye. Mais tango muta sumuki elingi ya Nzambe kei, lui atali bomoni vide. Abi amoni atali sou bien. Abi Adam zaka. Na ye otala ye bo abi bileite. Bilei na ngai na ko lia yango. Vous comprenez? Omoni de muta cité. Azaki mutu lui azotosa ye. Mais à combien de mots lui a tali à mon rôle musuni ye kolia ndo moni pe boye Satan la passe comme ko sakala mutu
akomi mpe kosakala mutu amoni mpe makila mutu abi amela bandoki mpe ate bamoni mutu lokola atali babe o musuni ya kolia mene bandeli ezalaki bongo te etant molimo mosantu azoya azongi azongisa biso nde tozalaki na ebandeli tokoma moto akoka moto akoki koloba apesi mitindo mpe likambo esalemi yango alobi ntango bozaka mpe saint esprit olobi okotela eloko wana ekokisami wana eza oboli boza kosala du côté feu na du côté ya mbuma côté ya dos spirituel na côté ya mbuma na molimo mais yoka sikoyo mbuma ya molimo bible elobi nini mbuma ya molimo batangi babi bolingo tosi totalisa ye biso bolingo kati nango soki osala bolingo masumu ebele ekweyaka totalisi bino tobi bolingo ayinaka te abeta eloko moto motema te asupsonaka mabe te azalaka na zuwa te andimaka nyonso asupportaka mpe nyonso bolingo aza motema molai meme bafruit mosusu naka ezoya na bolingo tomonaki ke bolingo eza nyonso so alingi mutu na linga basale mabe te alleluya donc so bolingo ezali meme mokili okodevelope okende mosika tozonyokoma mpo toza bolingo te so bolingo ezali na kolinga te ngai nalia moninga alala nzala so bolingo ezali na kosepela na mpasi ya moninga te alleluya wana nde mbuma liboso bolingo tosi tolobaki yango na liteyo elekaki to ya mibale eza esengo bien aimé esengo oyo molimo mosantu apesaka eza esengo ya mokili te po to mosusu okokanisaka na mokili baza na esengo te esengo ya mokili mosusu bafabrikaka yango omoni bafabrike même l'église esengo tozala yango eza ya kofabrike te eza esengo molimo mosantu azopesa na mokili moto akofabrike esengo abino eza na mbongo mais eza na nyonso ndenge naza na esengo te di allocation de rien sala bainvitation tinda partout bato bayawa tosala sa fete awa bato bakolia bakomela tokobina di okesi nini elibinisaka makasi awa ale babengi nyonso alingi akreye mo esengo moko boye ekota na ndako na ye ubela na lopango na ye bainvite bato mpe bato baye wana babeti miziki mbindu esengo me ntango babiloko wana ekosila esengo wana mpe ekei alleluya esengo wana ekei problème oyo tozakokasa tozonginga to evite etikali oyo moto abiamela masanga omoni salomo akomai na ntan moko boye apengwaki alleluya apengwaki akomai kosala bisalasala esengo ya solo ya bonzambe ezalaki kati na ye ezalaki lisusu te salomo akomi koluka esengo bokotala ye bokomona salomo abe esengo nakoki kozwa yango wapi abifo nazala biloko nyonso mpo nazala esengo salomo aza na basu bangombe bibwele biloko soki akoki kuna motu moko aza na batete ya ngombe 100 ye faloko azala ata 200 akoki kuna motu moko aza nini bacochon 1000 ye faloko azala ata 2000 c'est-à-dire azalaki roi na makambo nyonso eza na motu moko te na mokili wana place bango azalaki na bibwele koleka ye azalaki te mais esengo ezosimba kaka te aye kozukwa babiloko nyonso neti bawolo banini babiloko nyonso toyebi banani babenga yango nini babiloko baressource minière babiloko nyonso baminere banyonso sepelisi ete babe azali na babiloko chez lui y avait de l'or des esprits nyonso ezalaki basali na ye bazalaki bien habillé kolia na bango kutu kitoko koleka jusqu'à ce que reine de Seba ye atali habite Salomon. En tout cas, on a yokaki kesanga na bozwi na yo nayokaki ezali kutu moke oyo na yo komona eleki oyo nayokaki Salomo asali biloko nyonso finalement eloko esengo ezosimba kaka te kabima esengo yango seke eza nini esengo eza wapi abi bon seke esengo eza na basi abandi koluka basi aluki basi ya minene ya mike ya milai ya mikuse ya mwindu nyonso balobi azalaki na 1300
300 concubines, soit vice versa. 300 concubines, 700 à Balaki. Nous sommes là pour nous comme motema sepela, motema ezo sepela te. C'est-à-dire sepeli muke na simo qui passe qui m'appelle qui bololo. Oki bololo. Et donc moi nzambo ya solo soit ke osali sumu. Soit ça li sumu. Ata sepela ki ameli masanga, ameli atibimia moi ça ndumba. Tango akosilisa songi aoki mawa. Motema epepi aoki suma peko le kande azaki liboso. Wana mwana ya nzambe. Abelo ni etinda kingai. Belo ni etinda kingai. Donc esengo wana ezaka esengo te. Babi Salomon abi mais peut-être parce que eza na motema na lukala mela. Aluki ba liqueur. Ba liqueur na ba vin, ba whisky, ba liqueur forte nyonso. Asangisa amela balobi Salomon azeka na kimia te nde atelemi avandi alobi vanité de vanité, tout est vanité. Soye bakate Salomon mutu alobaki yango alobaki yango ntango ameki biloko nyonso ya mokili mpo na mbongo na makoki azalaki roi. Amoni que tout est vanité. Portela bi c'est-à-dire Salomon tango akanisaka mwa mobali wana nde mutu aza na esengo aluki azwa weza ya mwa mobali wana meme epesi epe esengo te. Ebi vanité de vanité, tout est vanité. Alléluia. Esengo ya mokristo eza te mpo tolie ngombe, tolie fumbwa batia mabaku na mabaku ya mingusu na mabaku pe ya nguba mabaku mosusu obeti boyo kasi mungusu nguba ata olie. Alléluia. Te esengo ya mokristo esengo molimo mosantu ezopesa eza esengo ya mokili te. Eza esengo te mpo tozwi mbongo tobeti baku bapesi biso mbongo. Eza esengo wana te, eza esengo molimo mosantu epesaka. Eza esengo molimo mosantu opesaka. Molimo mosantu ozopesa esengo. Oyoki apôtre Paul azoyebisa bango aza na prison bakangi na boloko azokomela bato ya Philippe Philippiens chapitre 4 verset 4 abi on a répété sous plusieurs fois abi réjouissez-vous dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Baza na boloko bakangi pour l'évangile azo sepela bantongo bakangi bango po bateyaki bapekise bango bateya te bateyi mpe babikisi mokakatami atelemi bato bazwi esengo libota na bango ya bamokakatami basepeli ye moko asepeli suka te me bato baye bauti na synagogue babi te esengelaki tosi mosala likambo oyo bakangi bango batie bango na boloko babeti bango fimbo. Alléluia. Bakobi kosambela babi te kosenkolo omoni toteyaki awa te bakontinue kosambela bato wana epe bazalaki kimi eza te baye kozwa bango ale bobima di fimbo wana bango esumbala mibale tika bango bakende baloba su likambo wana te bapeti bango fimbo batiki bango Bible elobi ils sont partis dans la joie bakenda esengo mpo babetaki bango fimbo bakena esengo mpo babeti bango fimbo non parce que baza miyibi non parce que bakangi bango na efakata songolo na lisumu songolo to mpe na infraction mais mpo bateisango malamu moto abiki babeti bango fimbu bakumisi nzambe bakena esengo bazoyembela nzambe. Tala esengo ya molimo mosantu, tala esengo ya molimo mosantu. Esengo ya molimo mosantu eza esengo te oyo tozolukaluka nazwa mpe oyo azwia nazwa mpe oyo non. Molimo mosantu ntango akoya epai na yo akopesa yo esengo okolamuka na ntongo oza eloko to moni lokolo oza na nyonso. Alléluia. Kasi napesa bino exemple moko ya ngai ntongo tozosambela nazoyeba te ke nazalaka suna eloko te ya ndako
kaka kosambela kaka nazalaka kokende kosambela zele makasi nazalaka su na valise te nazalaka su na eloko te nayebaka te eza kaka na koti kaka nalaki chemise nazalaki nango nazwi bible na nganga wana mokolo fete moko eyaki pasteur azobisa biso fo le fete en mariage ya liboso ya église na biso en tout cas il faut kolata bien lata cravate na yo talaki liku siko to bazoloba wana siko mpe siko ozobana vérifie mutu mutu avérifie tika na église mpe navandaki wana po bimisa veste na obomba wana tala na valise siko nga nazokana tala naomona ata valise moko te nazokana tala nazomona nga binzako molika moni te parceke nakotaka su na chambre te tone sedi naza na image ya eloko moko te nakomi mpe na ndako mpona ye nafui ye ngabi nakoma nde boye natikala su na eloko te me esengo nazalaka nango mikolo nyonso alleluya esengo nazalaka nango mikolo nyonso jusque vendredi nani nini ezalaki samedi vendredi naza na eloko te nayebisi bandeko bafrère abi en tout cas batiaki ngai mpe na nini babenga nini na baencadreur ezali bacadreur na baprotocole biso oza kola encadrement de façon ke tozokotisa bato tozosunga baprotocole po calme discipline ezala alleluya soko osaka mpe na kokango mwa kati moke na leki soko yasi alleluya tozalaki bachaine ya église alleluya alors naye koyebisa baencadre mosuku abe en tout cas so omoni nga na ye te seke esimbi te esimbi te esimba te nini nayebisi bango vérité tovandi kaka wana tosangani 4 5 6 tobandi kointercede pendant que tozointercede ndeko mosu akutaki lemba aye korejoindre biso wana azwi tointercede na ye ti tozoka te amen amen bosambela nde babe awa toshofaka moto ya kolo moi toshofaka ben ok toza deux frères yaka linga na mokonzi alobi nabundani na molimo mosantu nabundani na molimo mosantu mais finalement molimo mosantu ebi lelo eleka te nayeli okomple na nga oyo na ketch na nga oyo molimo mosantu abi napesa ye frère nalelaki nalelaki na ye nango epai apesi ngai abende ngai apembe bato bamona te tout ça ntango ye akeyalaki bato nabendi bafrère wana nabi regardez ce qui vient d'être se passer tout le monde a rendu grâce à Dieu babi non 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 il existe en tout cas il est vivant tina mokolo asuka biso obi okende lisusu te ayeli nyonso ketch baketch wa minene wana makenza bakelme wana na complément ya mystique alléluia abi non il existe il est vivant mpe nazalaki wana nazalaki na ekuke natemi na ekuke me esengo moko boye ye ebi ate ata so tozwi oyo bozomona kuna te me nkolo aza na biso nkolo aza na biso c'est ça la joie du Saint-Esprit réjouissez-vous dans le Seigneur je le répète réjouissez-vous et puis soko ozosepela kati na nkolo yebaka yango eza attitude eza état ekoki kobongola bacirconstance toyebaka yango mingimingi te po tozalaka ere moko boye ozwa elongi ya mawa ntango oloti elongi ya mawa oyo nyonso mawa epesaka oyo nyonso mawa ememaka na bomo ya moto ekoya epai na yo bamawa pasi kolela komilela nyonso ekoya mpo bazomona ke mawa yeyo mawa aza lokola aéroport biloko nyonso ememaka mawa esaka moto azala malole ekoya kozala tudi na mawa te nasina yebisa biso ke mawa esepesaka nzambe te nzambe asepelaka na mokisi ya mawa te soko moto aza mawa ma azolinga olobake nzambe aza makasi te ya kobongisa bomoi na ngai nzambe aza makoki te ya kopesa ngai esengo ozokumisa nzambe te me moto aza na esengo eza moto aza na kondima moto wana akumisaka nzambe kondima epesaka nzambe makasi etindaka nzambe akota asala kozala na mawa te la joie du Saint-Esprit
esengo molimo santo apesaka ntango nasambeli na molimo santo nayebi ke nkolo azali ntango mpo azoba réjouissez-vous dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous azo répété yango nalobi bosepela kati na nkolo nazongeli yango bosepela nazongeli yango c'est-à-dire ntango ozosepela eza attitude omoni mutu nasina kokutana na bato mosusu ye asepela asekaka kaka etambola te aza na esengo mais yebaka plus aza na esengo plus situation wana ekochange bien aimé ezala na esengo zala na esengo nkolo yesu kristo akosunga yo. Alléluia. Donc tolobelaki mbuma ya molimo, tolobelaki bolingo, tolobeli esengo, tokolobela kimia na mukuse po tokata, mais en principe kimia pe eza na makambo ebele. Kimia, patience, tout ça, nyonso eza na makambo ebele. Mais ndenge nayebisa oke mbuma ya molimo soki eza kati na yo na nzela ya molimo mosantu eza koya nde mpona kobongisa caractère na yo, mpona kobongisa comportement na yo yango eza lokola bacomprime moko bazopesa yo nde na platiki yo lokola lilala ntango ozolongwa moko na moko ozokozwa eza kokota kati na yo ezochange ezomodele yo na lolenge ya Kristo ezomema yo koma lokola Kristo. C'est pourquoi moni ba chrétien liboso babenga bango na grec ou bien na araméen ba Christos. Alléluia. Ba Christos, c'est-à-dire enikolo baza lokola Kristo. C'est-à-dire même Pierre tango azotambola na nkolo même bango nyonso tango balingi bakangaki Yesu bazowangana Petro awangana binga azalaki na ete balobi frère elateli na yo ezofunda yo. Alléluia. Abi na yebi ete babi frère ka ndongo lobi wana elobeli na yo ye mobimba. Alléluia. C'est-à-dire le fruit de l'esprit de Sarah wana mbuma ya molimo nde ye kati na yo po yo koma lokola Kristo batala lokola frère balado te. Oza frère musumo toza oh frère frère oyo bato bazotala bazomona lokola lokola soki mukachere moko soki nani non frère bamonaka ye bongo te. Alléluia. bakotala to bazomona lokola ce n'est pas possible. Frère eza so batali yo boye babi waza frère batali coiffe na ye batali ndenge azotambola eza te badimanche moko pantalon soki nini non azotala bamona mpenza azaka loso abi oza frère te azaka logique donc frère ye wana bazomona yo jamais bakokosala sœur na biso sœur maman batala ye boye baconfondre ye oyo mama manjoli njonjo non bakokomona wana te bazotala babi mama na nzambe. Alléluia. Mama oyo soki atelemi bayebi ke na likambo emonani oyo mama akopesa akotya kimia. Alléluia. Akotya kimia. Alléluia. Nayebi ke bamama na biso bafrère na biso basœur batata na biso ya église awa baza modèle. Molimo mosantu aza kati na bango, molimo mosantu azosunga bango. C'est pourquoi tozomona bino boza modèle et naloba parce que aza te mpo soki azalaki awa ndayoki moto aza te. Donc mama Berti aza te bomoni dimanche wana azalaki te lelo mpe azalaki te. C'est parce que aza nsima ya un couple moko. Alléluia. Baza kobalana donc asepelaki ye sa nini azala wana kontribue na bamakambo songolo bakala. Donc tokozala wana ntango mosusu mpe na profite na yebisa motu yango me tozomona apotre azoya me te azali. Alléluia.
Donc, c'est pour vous dire que tous les bana na Nzambe, pour tous les molimo mo santo. So tous les molimo mo santo te, tous les bana na Nzambe te. Bible oui ba o baza molimo mo santo ne baza bana na Nzambe. Nzoka nde molimo mo santo asaka nini, apesaka mbuma ya molimo po bato basala nini, bakoma bana na Nzambe. C'est ça la vérité. Tokangi biso na biso. Okotala bomoi na yo, okoyebisa Nzambe asunga yo, apesa yo oyo ezali mbuma ya molimo. Na mbuma molimo c'est vrai tolobeli kaka bolingo na esengo jusque là, mais yebisa apesa yo kimia oyo eza mbuma ya molimo. Yebisa apesa yo patience, douceur, maîtrise de soi. Ekosunga yo ozala mokristo oyo akoka. Tosambeli biso nyonso na kombo na Yesu Kristo.